tous, chers internautes, vous nous suivez partout dans le monde entier grâce à Congo Live TV. Bienvenue dans votre émission, l'actualité du moment qui est toujours présentée par la vôtre. Nous sommes en direct avec un des communicateurs de l'UDPS, mwana mboka Pati Malanga, ensemble tokobeta masolo etali politique ya mboka Congo. Mais avant déjà de les saluer, j'aimerais dire un grand merci à l'équipe technique de Congo Live TV. Pourquoi pas présenter mes vœux meilleurs à tous les abonnés de Congo Live TV. Nous sommes en direct. Né à l'Obaki de Bina, mwana mboka Pati Malanga. Bonjour. Merci beaucoup, maman journaliste ya solo ya mboka oyo, mama Gracela. Toza wana toujours mpona korépondre na baattente ya population na biso congolaise. Etake mwana mboka Pati Malanga, somi ya bacongolais nyonso, tout coordonnateur des jeunes communicateurs volontaires fatshistes et en même temps président ya moko ya lingomba ya jeunesse oyo ya parti mpona oyo ezali allié de l'UDPS. Toza wana toujours mpona kodéfendre image ya tata mokonzi ya ekolo Félix Antoine Tshisekedi. Tofongola émission na biso. Lobi na conseil de ministre ozalaki vraiment na kati ya salle ya Showbuzz oyo tomonaki vraiment billet ya 10 000 francs. Tomesa deya billet na biso ya 10 000 francs, mais tomoni nouveau billet ya 10 000 francs oyo eza vraiment na elongi ya ancien chef de l'État oyo aza sénateur à vie, Joseph Kabila Kabange, na ya nouveau président Félix Antoine Tshisekedi, oyo balobi bi eza mpona kocélébrer un an ya alternance na bango le 24 janvier 2020. Oui, merci beaucoup na motuna malamu oyo oyebi na kotuna par rapport ya circulation oyo tomoni message eza circule na toute étendue ya RDC avec beaucoup de murmuration, koyoka likambo ya billet wana ya 10 millions. Tozoyoka yango, pardon? Ya 10 000. Ya 10 000, pas ya 10 millions, non, plutôt 10 000 francs. Tozoyoka yango ke billet moko ya 10 000 francs eza kosalema, ekozala na elongi ya tata mokonzi ya ekolo Félix Antoine Tshisekedi na prédécesseur na ye Kabila. To jusque là toza na confirmation ya billet wana te, mais toyoki balobi ke ekozala billet cholestérol. Eza babillet moko collector, des billets collector. Ezali babillet de banque, ezali babillet moko oyo ezalaka mise à la disposition ya population te. Ezalaka billet oyo ezalaka na échange ya misala oyo transactionnel tosalaka ya kosomba baachat tout consort. Non, peut-être ezala babillet moko oyo ekozala sous forme ya timbre, ndenge toyebi à l'époque ntango ya ba OCP te, baposte ya l'époque, ntango baposte ndenge ezalaki, okotisa courrier, document ekende, il faut batia yango mwa timbre comme ça ekei bana mboka. Namoni ke soki bakosala yango, ezala sous forme ya timbre, mais ezala sous forme te ya monnaie locale oyo ekoliama na population nyonso congolaise. Non, ce n'est pas encore le moment ya komettre biso na badisposition wana ya koloba ke bameka mpe kotia monnaie moko locale ya 10 000 francs oyo ekoyeba na koliama na population. Non, soki ke bakozala na projet wana ya kosala billet moko ya lolenge wana, mpo na biso bacommunicateur volontaire tata mokonzi ekolo, tokosepela ezala na mandat ya président Félix te, ezala peut-être na mandat ya bandeko mosusu oyo bakoyaka, pour ne pas balobaki o il y a des partis par il y a des partis pris. Mais mwana mboka Pati Malanga, lelo vraiment komona population oyo ozalaki vraiment na système moko ya dictatorial, lelo oyo mwana mboka Fatshi aye na alobi démocratie, komona vraiment na likolo ya billet wana to na kati ya billet wana dictature na oyo tobengi changement, eza message nini bozolancer vraiment na biso? Toza d'abord nanu vraiment sûr et certain na information wana te. Toza na confirmation na yango nanu te. Tomonaki yango kaka ndenge olobi wana, mais il y a toutes les propositions n'est pas réalisées. On propose quelque chose, mais si l'Assemblée qui est souverain, peuple congolais qui est souverain, alobi que ce n'est pas encore le moment, on peut revoir. Mais ngai, mpo na ngai, soki réellement bakoprocéder na yango, toyebi ke kozala babillet moko collector oyo ezali babillet de banque, babillet moko te oyo ekozala na espèce ni à la population ke bautiliser yango. Ekozala une façon ya kotrahir vraiment peuple congolais te? Te, toza na temps ya trahison te. Temps wana eselika. Toyebi ke toza na alternance oyo esalemi elongo na tata mokonzi ya ekolo Félix Antoine Tshisekedi na prédécesseur na ye Kabila, oyo toza toujours koprotéger baacquis wana de valeur. Mais protection na biso, toza koprotéger na ndenge elongo bani selon volonté ya population oyo bakomisi Félix Antoine Tshisekedi na bokonzi na ye wana. Mais eza te ke ndenge akomi wana nde ayeba na kondima kosala oyo eza contrairement selon volonté ya peuple na ye. Non, akoyeba toujours komarcher derrière maloba ya population na ye. Biso tolobi soki bakosala monnaie wana, ezala monnaie en espèce oyo peuple congolais akolia te, mais ezala sous forme ya timbre. Ezala babillet moko ya timbre, ezala babillet de banque, ezala babillet collector ndenge toyoki wana, ezala babillet de banque oyo ekozala kaka kuna na niveau kuna ya banque, bato basala bakendaka kosomba yango mpona kotala yango sous forme lokola kaka ndenge ezalaka na bamusée bongo, mais ezala te. Kotala yango ekoma lokola eloko moko ya vie oyo lelo vraiment population atikala na basouvenir vraiment mingi ya bien te na ancien régime. Mwana mboka, yo mpo oyebi yango vraiment malamu mingi, mais komona vraiment de bilongi wana na kati ya billet sur mais 10 000 francs, eza choc na population. Yango nalobaki ke soki bakoluka moyen ya koréaliser yango, ce n'est pas encore le moment, ce n'est pas le moment ya komettre biloko ya modèle wana en pratique. C'est bazela ata na barégime ekoyaka kuna na oyo. Ekozala ekozala en coalition te, ekozala libala na FCC te. Te, ekozala sikoyo. CACH nde boza en mariage, nde boza kata coalition CACH na FCC. Mais régime oyo ekoyaka nsima eza régime oyo ekozala na coalition te, mais eza régime oyo eye kosuccéder moko ya processus ya alternance esali na mboka. E bato babandi alternance na mboka na biso Congo démocratique ezali tata mokonzi ya ekolo Félix Antoine Tshisekedi elongo na prédécesseur na ye, sénateur Kabila. Et donc bango nde baza na baza komériter comme des fruits ya alternance. Mais quelle que soit baréalité nyonso oyo toleki na yango, toyebi ke batransaction eza ya makasi oyo esalemaki na régime passé, mais tolobaki ke toza so na temps ya kofouiner na passé te, tokende. Mais justice nde ekosala mosala yango. Mabe na baoyo basala mabe na mboka oyo Congo, bakofuta yango toujours na nzela ya justice. Mais toza na temps su te ke tofandelaka badossier wana, tolukaka, totalaka. Non, tokokende liboso mpo peuple congolais aza kos'attendre na changement. Mais mpo na kozonga na nsima, justice nde akoyeba sikoyo na kofouiner, kotala baplace, bafaille, badossier oyo ya mabe ezali, oyo eza koimporter en tête na baoyo basala mabe mpo na mboka oyo, bayeba na kozala poursuivable. Motuna moko vraiment eutamaki vraiment pa molandi moko ya Congo Live, alobi: tunelanga ndeko Pati Malanga, lelo oyo soki billet 10 000 francs wana ekomi sur le marché, bakopesa, bokopesa belo bia réseau ya mwana mboka Martin Fayulu azoloba kaka boza continuité ya système ya Kabila? Jamais toza na continuité te, parce que régime ya Kabila esi eleki. Oyo toye na régime ya alternance, régime ya changement, régime ya démocratie oyo peuple congolais azela ntango molai. Soki ke bakie na baprocédure wana ya koloba ke batia billet moko en espèce mpona peuple congolais bautiliser yango na elongi ya bandeko mibale, le président Félix Antoine Tshisekedi na ndeko Kabila, sénateur Kabila, la biso peuple congolais, biso bacommunicateur ya mokonzi ya mboka volontairement, biso lingomba ya kuna, toza mwa komaniola eloko wana mpe tosengi na tata mokonzi ya ekolo ke ce n'est pas encore le moment et nous espérons ke ekosalema te. Soki bakokende na procédure ya kosala yango, kaka ndenge nayebi biso madame Gracela, ekozala sous forme ya timbre ndenge tosengi, ezala na modèle ya timbre, ezala billet moko. Bayimboka mpe timbre wana nyonso wana bazomona kaka lokola UDPS lelo atrahir population, UDPS lelo akomi vraiment kosalela basentiment mingi na kotondisa bapoche na bango olie ozongelaka nde mokonzi ya mboka alobaka toujours le peuple d'abord. Tosaleli sentiment moko te. Depuis tofai na bokonzi yango, yango oyo toza koatteindre bientôt une année, moko ya bapromesse oyo tata mokonzi ya ekolo aprometaki bapeuple na ye, quand même il y a des réalisations, il y a des retombées. Nani yango abungi yango te? Tolobaka makambo oyo ezali ya solo, oyo peuple mpe aza kovivre yango. Tokoki kopakola lokuta maquillage te, parce que lokuta ezaka lokuta, vérité mpe ezaka vérité. Tokoki mpe kopakola vérité maquillage mpe te, mpo etikalaka kaka toujours bosolo. Peuple ayebi ke koya ya tata mokonzi ya ekolo Félix Antoine Tshisekedi eza na baretombées significative oyo mutu moko te akoki kocontredire yango, mpe oyo mutu moko te akoki koéchapper yango. Motu nyonso to aza na nzela mpe aza kocomprendre que non, il y a des retombées significatives. Donc peuple congolais a continué kopesa confiance à tata mokonzi ekolo Félix Antoine Tshisekedi. Adécevoir population na ye te, mpe akotikala kodécevoir biso te. Na oyo nyonso tozoyoka, ce n'est que des spéculations eza kocirculer par-ci par-là, mais jusque là nanu toconfirme yango te comme des réalités palpables oyo motu nyonso to aza kozela ekoma soit eza réalité. Et le chef de l'État, ntango ayokaka peuple na ye, si réellement ayokaka peuple na ye, akoyeba toujours kose soumettre na demande ya peuple. Yebiselaka mwana mboka batimelanga mpo na ye to mpo na bango esika baza vraiment na kati ya mboka Norvège, mpo na bango eza vraiment, ekozala vraiment mingi ya kosala ata billet mpo na martyr ya mboka Congo to mpo na fait Etienne Tshisekedi le père, oyo vraiment abundaki bien, abundaki makasi mpona lutte oyo lelo mwana ye azosuccéder, ke kosala vraiment billet moko ya 10 000 francs ekozala na elongi ya ancien chef de l'État na nouveau chef de l'État? Oui, eza mabe te soki lelo basali billet moko oyo ekozala na elongi ya kondo Etienne Tshisekedi oyo azalaki Père ya démocratie congolaise oyo asaliki lelo oyo démocratie yango ezwa lelo place, eyebana kolata nzoto grâce ya alternance oyo lelo tokomi na yango. Nakoboya yango ata mokolo moko te. Il y a toujours des préalables, mais soki mpe lelo oyo toyebi ke y a des éléments oyo baluki biso alternance lelo esali na mboka, bayeba komanela yango na ndenge mosusu nde kozala malamu, olieke bamema yango na procédure oyo ekotia mwa pokoso to mbilinga mbilinga na conscience ya population na biso. Wana nde ekozala vraiment na esengo te. Mais mpo na biso, soki lelo bakolobaki basala moni moko mpona kohonorer mémoire ya Kondo Etienne Tshisekedi, en tout cas là wana vraiment na kozala d'accord na yango, parce que toyebi grandeur na vivacité na efficacité ya lutte oyo Kondo Etienne Tshisekedi abunda na mboka oyo. Lelo toye na koatteindre na alternance oyo toluka yango wuta 37 ans de lutte. Mwana mboka Pati Malanga, est ce que vraiment lelo ekozala facile to possible ke mwana mboka, mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi adéboulonner vraiment système dictatorial? La politique, vous devez d'abord savoir que c'est le problème de la volonté. D'abord, il faut avoir la volonté. Et d'aider, il faut avoir la crainte de la loi. Parce que sans la crainte de la loi, il n'y aura pas la bonne gouvernance. Le chef de l'État, avec la volonté, oyo aza na yango, pour changer mboka oyo, na souci oyo aza na yango, nous espérons que nyonso changer. Tous en a besoin ya kotelemela to koboya bato te na mboka, mais toza nde na besoin ya kochanger système, toza na besoin ya komodifier système, parce que toconstataki na régime passé mwa mabe ezalaki na badisposition ebele. Elelo oyo biso oyo tobunda mpona koboya mabe, tokotolérer mpe mabe lisusu te. Nde tokomi na pouvoir yango, tokoya nde sikoyo koluka moyen tochanger système mpona komemela peuple congolais système oyo ekomema ye na alignement mpe na ndenge elongo bani. Toyebi ke démocratie ezalaka pasi, mais en étant dans cette coalition FCC CACH, un système de déboulonnage, est-ce que c'est possible ya koévoluer na marche wana, kodéboulonner système dictatorial? Mais pourquoi pas, pourquoi pas, mama Graciela, journaliste ya solo mboka oyo. Tokokende na procédure ya kodéboulonner système nyonso to ya mabe. Ekotia biso na danger nini? Parce que toza na besoin nde ya respect ya démocratie esalema na mboka oyo. Toza na respect ya changement, toza na bosenga ya koyeba na korespecter baprocédure oyo ekotia peuple congolais au centre de tout. Soki kolobaki toluka moyen ya koboya mabe, tokoluka toujours toboya mabe. Epe biso toza bato nde tolingi mabe te. Tokobengana mutu te, tokopekisa mutu Kongo te. Mutu nyonso aza na mboka na ye Kongo. Mais soki oza moko oyo participa na mabe oyo, baelema ezali eza mpe kolakisa mpo na nini justice esala mosala na yango te. Yango tata mokonzi ya ekolo apesi responsabilité tutu na justice, ayeba na koluka kotala bisika bambeba bakokoso ezali, mpo na koyeba ndenge nini ya koporter quand même un plus na ye mpona komeka kopoursuivre bato wana. Mais kolobaki o non, tokoyeba na kodéboulonner système te. Toza wana mpona kotia mabe na système te, mais toza nde mpona kochanger système afin que peuple congolais a se sentir que non. Tokoleka lisusu oyo alati kimono, bino koto bosimbi Bibilia? Te, toza na biso na temps ya baturbulence te. Là, ce n'est que des futilité. Toza na moment nde ya kochanger, peuple congolais à se sentir que non, changement esalemi. Toza na besoin, tata mokonzi ya ekolo na promesse na ye aprometaki peuple congolais wuta campagne na ye etaki candidat président, eyeba na kozala réalisable. Toza na esengo ke tata mokonzi ya ekolo ayeba na kotia sourire na minoko ya bacongolais. Toza teke na esengo, tozala na mposa teke tolobake non, tokende na basystème ya bamésentente, batiraillement. Non, le tiraillement de mésentente eza constructive te mpona koconstruire mboka mpe mpona koyeba na kosauvegarder mpe koprotéger pouvoir ya tata mokonzi ekolo Félix Antoine Tshisekedi. Ezosenga na kimia euta na alobaki yango mpe même na discours na ye ya état de la nation. Alobi na kosenga na kimia ezala na ekolo na biso. Kimia wana mpe naza kosenga kaka te na Beni kuna, esika bidongo na miso baza kotia bandeko na biso ya Beni mbilinga mbilinga, mais kimia mpe eyebana kozala entre na lingomba politike na biso oyo eza kosangisa d'abord biso FCC na CACH, mpe kimia eyebana kozala bandeko na biso ya opposition. Ntango tata mokonzi akosenga kimia, cela veut dire que non, mpona koyeba na koluka moyen ya korestaurer système oyo ekosalaka mandat na ye ezala vraiment mise en pratique à l'égard ya population congolaise. Lelo oyo vraiment, mpona nini, motuya nini vraiment ekozala vraiment ya kocréer billet wana? Ya 10 000 francs oyo kozala vraiment na bilongi ya bato wana mibale, pourquoi pas ya kosala yango, ata kosala ata mpona commémorer bango, ata monument to symbole moko ezala mpona ana ya alternance ya mboka? Mais bon, soki toyokaki même baproposition wana olobi wana, soit tocréer ata monument to recréer Toyokaki yango mpe. symbole moko olia kocréer billet wana oyo kozala vraiment na elongi ya bato mibale ya 10 000 francs. Toyokaki yango, bamonument, babiconso, basymbole moko boye. Il y a toujours que des prétextes et des préalables. Moto nyonso surtout aza kosala baanalyse na ye, mais jusque là nanu compromis moko ezwami te. Mais biso nde etake bacommunicateur ya tata mokonzi ya ekolo Félix Antoine Tshisekedi, bacommunicateur volontaire na ye mpe balieutenant na ye oyo toza mpona kodéfendre ye na bisika nyonso, tu tokotolérer nde mabe te. Tolingi badépense inutile te esalema. Mboka oyo Congo, toza na bosenga ya changement. Changement oyo tolingi, ye mpe ayebi yango ndenge aleka na liti oyo lelo ekomisi lelo président de la République. Toza na babosenga badépense inutile te. Toye wana mpona kodépenser mbongo ya l'État na bafutilité moko boye te. Toye wana nde mpona kocanaliser recette ya l'État, esala mosala oyo peuple congolais akozala bénéficiaire na yango. Soki bakozwa badisposition oyo ekozala malamu, basoumettre yango mpe na peuple congolais, ayeba soki koadopter yango, ayeba mpe soki koappuyer yango. Mais au lieu ke bamema yango d'une manière un peu secrète oyo ke tokozala peut-être surpris na yango à la longue, là on ne sait jamais. Mais nayebi ke tata mokonzi ya ekolo asalaka eloko nyonso selon volonté ya peuple na ye. Nayebi ke akomema biso na eloko oyo ekozala toujours na volonté ya population, oyo population akolinga yango mpe tata mokonzi ya kosala. Alternance, c'est bien beau. Ndeko Kabila lelo atiki bokonzi na kimia nyonso mpona kotalisa ke andimi korespecter oyo babengi mobeko likonzi. C'est bien beau. Tata mokonzi ekolo Félix azwi mpe ngbende na ye ya bokonzi na kimia nyonso, d'une manière pacifique. C'est bien beau. En tout cas, toza koencourager vraiment cohésion wana esalemi na mboka na biso. C'est encourager, mais tolingi ememama ndenge ya kimia. Étant communicateur ya UDPS, olobi boboyi badépense, mais lelo tomoni budget ya 6 millions, ya 6 millions oyo eza vraiment lelo oyo mpona kaka journée moko ya le 24 janvier wana. Toyei koloba lelo oyo, UDPS to CACH to UDPS to CACH FCC, batie le poche d'abord to le peuple d'abord? Non, mama Graciela, ce n'est que des spéculations oyo eza kotambola. Mais vous devez savoir que pour l'alternance que tofêter yango, ce n'est pas un péché. Kodépenser 6 millions de dollars mpona journée moko? Kofêter alternance na biso ya mboka eza mabe te, mais ce qui est important mpona biso eza ke toyeba kofêter yango, bakodébloquer misolo nde mpo eorganiser fête wana avec bamontant oyo olobi ba 6 millions. Non, là c'est faux, ce n'est pas encouragé et à soutenir. Toyoki ke ya toute une commission, excusez, oyo bafandaki, baza koétudier nini bakoki kosala mpona fête alternance ya le 24 janvier esalema ya 2020. Mais na baanalyse na bango, na baétude baza kosala, jusque là nano basoumettre montant moko te signifiant epai ya gouvernement mpo bayebisa bango ke montant oyo nde tolingi toorganiser yango fête ya une année. Sauf que baspéculation nde circule ebele ebele ya ba 6 millions. Mais biso etake bacommunicateur ya tata mokonzi ya ekolo Félix Antoine Tshisekedi, balieutenant na ye, badéfenseur na ye oyo baza koprotéger alternance oyo mpe na pouvoir na ye, toyebisi tata mokonzi ya ekolo ke toza kosenga na ye ayeba ke ntango biso tobundaki bitumba oyo, tobundaki yango mpona intérêt ya peuple, tobundaki yango te mpona baintérêt personnel, jamais. Ye mpe aza wana mpona intérêt ya peuple, mpo bayeke naza mongamba ya peuple, naza wana comme serviteur ya peuple, akosala oyo eza volonté ya peuple. Avec des montants de 6 millions, tokotolérer yango te. Ezaka lokola balobi ke babetaka lisolo ya sapatu te esika moto akatala makolo azali, mpe babetaka yo motu oza baliaka pembe na motu aza na nzala te. Balobi on ne fête pas quand ça brûle chez les voisins. Il faut toyeba ke bandeko na biso babeni baza na kimia te, difficulté eza na mboka, pasi eza na mboka, basituation eza difficile. Tokoki kokende na bagaspillage inutile te. Kofêter eza malamu, mama, mais avec bamontant wana te te. Mpona koconsolider l'unité, pacification wana na niveau ya mboka na biso na cadre alternance esalemi, c'est encouragé. Il faut tosimba yango, tolinga yango, mais kokende kodépenser bambongo, toboyi yango, toboyi badépense inutile. 6 millions wana, batia yango esala misala nde ya mboka. 6 millions wana, bakotia yango na kati ya budget toujours ya mboka, esala misala ya mboka. Mais 6 millions wana, batia yango na baéchappatoire moko, na badépense moko inutile te. Baoyo bazali moko ya baorganisateur baza kotia makambo ya bambongo ya ba 6 millions wana, toyebisi bango ke peuple congolais alingi badépense inutile te. Botika koinduire chef de l'État na baerreur, na badépense inutile. Non, toza na besoin de ya changement. Le chef de l'État aye wana mpo ayeba na koréaliser oyo ezali bapromesse ya bapeuple congolais, mpe ayeba na kotia sourire ya kitoko na minoko ya bapopulation na biso congolaise. Mais aye wana te mpona kozokisa biso mitema ya population, aye wana mpona koyokisa biso population mpasi te, aye wana mpona bongo te. Bakoki kokotisa na badépense ezanga ntina te, na badépense mbilinga mbilinga te. Et jusque là, yebi ke mokonzi ya kola azalaki bana mboka, bientôt aza kozonga, mais retour na ye, akozala toujours saisi na information par rapport ya badisposition oyo eza kocircule par-ci par rapport na ba 6 millions. Chef de l'État aza nano courant na yango, tata mpe informé nango te, même bamembre ya gouvernement mpe bayebi yango te. Lelo oyo CACH akoki kotelemela vraiment FCC lolenge boyi? Toyebi ete baministère clé ebele ekumami na bacadre ya FCC. Olobi? Lelo oyo vraiment CACH akoki kotelemela FCC lolenge boyi? Toyebiki baministère clé ya finance ya boye esimbami to ekumbami na bacadre ya FCC. Merci, motuna malamu, mama journaliste Graciela, journaliste asola mboka oyo. Vous devez savoir que non, il y a qu'un seul garant de la nation, il y a qu'un seul commandant suprême, il y a qu'un seul magistrat suprême, c'est le chef de l'État, Son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. C'est lui qui incarne la diplomatie, les institutions, les dispositions, tout de notre cher beau pays, la RDC. Moto azali au-dessus ya mêlé ya chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi aza te. C'est lui qui incarne tout. Et bango nyonso, peu importe ba responsabilité baza na yango, peu importe le nombre de ministères oyo bango baza kodiriger, ça dit absolument rien à l'égard ya chef de l'État, parce que signature ya suka, c'est le chef de l'État. Qui a le monopole de révoquer, c'est toujours lui. Qui a le monopole de nommer, c'est toujours lui. Et là, moko te oyo. Mais mwana mboka, oyebi vraiment ke mingi ekota FCC bayokelaka na mwa pasi mokonzi ya mboka, bayokelaka mingi autorité morale na bango. Mais non, autorité morale na bango aza korépondre bainstitution ya mboka te. Autorité morale na bango aza korépondre na baplateforme, bastructure na bango oyo ezali mise à part ya bainstitution ya mboka. Celui qui incarne les institutions du pays, c'est Son Excellence Monsieur le Président Félix Antoine Tshisekedi. Et yo soki oboyi kosoumettre na ba mbela to mpe bosenga te mokonzi ya ekolo, mais d'office oza kobuka mibeko oyo même constitution ya mboka elobi. Vous devez obéir aux ordres du chef de l'État. Boza censé ya korespecte mpe komettre yango en pratique. Soki bokomi kobuka mpe kotia mbeba na oyo mokonzi ya mboka aza kosenga na bino, d'office boza kobeta mabe mpe boza kosala oyo ezali contrairement selon volonté ya constitution. Là, à ce moment là, le chef de l'État akozwa bamesure mosusu, bamesure mosusu comme des mesures disciplinaires à l'égard ya baacte ya modèle wana. Et vous devez savoir que eloko moko te oyo ekosalema sans que tata mokonzi ya ekolo moko. Koyeba ete FCC vraiment dominaka mingi na baministère koleka CACH. Mais vous devez savoir que c'est tout à fait d'accord. Tokendaki na baélection, e na baélection nde esalaki ke biso lingomba ya CACH tozala minorité na niveau ya parlement, lingomba oyo ya FCC bazala majorité na niveau ya parlement. Et selon barépartition ya badisposition ministérielle, tout consort, baresponsabilité na yango ndenge ezalaka mpona kosala partage na yango, même baloi eza kolobela yango, baoyo bazali majorité na niveau ya parlement nde baza censé ya kobénéficie ebele ya baposte par rapport ya bino bozali minorité. Biso tozalaki kaka seulement na 10 na niveau ya parlement, bango bato bazalaki majorité avec beaucoup de pourcent, raison pour laquelle baza censé ya kobénéficie baministère ebele. Ndenge omoni baza koleka biso wana, eza eloko moko te ke bamemi yango hasardement avec force moko ya makasi na ndenge ya kobousculer to na ndenge ya komema yango avec. Non, barespecte kaka batexte ndenge esengi ke bango bazali majorité ya niveau ya parlement, bango nde bato bakozwa responsabilité ya kogérer, bango nde bato bakozwa responsabilité ya kodirige gouvernement. Plus bango nde eloko il faut kotemba, olobi billet wana ekobima kaka. Ah mais non, là là c'est faux et archi faux. Là, c'est faux et archi faux. Et badisposition nyonso, tout ceux qui bozwi à la fin, ezalaka toujours soumise epa chef de l'État et la population congolaise qui est souveraine. Bakoki kosala eloko na sentiment te sans pour autant peuple congolais. En collaborant na ancien Quand bien même c'est là, tout doit être en collaborant avec le chef d'État. On a dit eloko moko esalema te sans que chef d'État ndima. En collaborant na ancien président. Bango FCC soki bacollabore na sénateur Kabila, wana eza à part, eza kodépendre na bainstitution te. Wana bakei libanda bainstitution, makambo na bango en coulisse wana etali biso te. Mais soki bazwi na kati ya bainstitution ya mboka, c'est le chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi, ye nde moto akozwa le devant. Soki aboyi, aboyi elongo na population na yo aza souverain. Vous ne oza kose souvenir te na ntango ya Mobutu? Ntango Mobutu abimiselaka biso babillet na ye, babingetele babillet na ye, badona beja. Ntango tata Kondo Etienne Tshisekedi ayebisaka biso ke tolia mbongo wana te, eza kode, eza mbongo moko oyo eza comporter un plus l'intérêt ya peuple zaïrois te à l'époque. Et vous vous, vous souvenez encore? Mbongo wana etelengana, mbongo wana eliama te. Donc tokoki kosala eloko na sentiment te. Tata mokonzi ekolo Félix ayebi baréalité ya mboka oyo, ayebi grandeur ya lutte oyo. Akoki kosala eloko moko sentimentalement te. Eloko nyonso to ya kosala to est bien réfléchi et bien recadré, avec des dispositions bien bien assurées. Eloko moko te ya kosala yango selon consultation ya peuple na ye, jamais. Motuna moko. Toza censé ya koyeba nyonso. Molandi wa Congo Live alobi: tunelanga mwana mboka, mokonzi ya mboka alobaki 2020 eza année ya baaction. Action oyo ebandi na 10 000 francs? Non, là, ne dis même pas cela. Année à action. Ah, bien, action, bah, il y a 10 000 francs. D'abord, est-ce que vous, il y a signataire à vie. Est-ce que tu te souviens que bah, des procédures, il y a ba monnaie, oh, c'est tout un préalable. Est-ce qu'il y a un programme à chef de l'État qui a un biais qui est alobi yango même pas na programme? Olobi na kati asala. Mais yango nayebi soki alobi yango te. Et ça doit aussi être soumis au niveau ya parlement, ça doit aussi être soumis au niveau ya parlement. Est-ce que c'est eleki na niveau ya parlement? Nano eleki na parlement. Parlement oyo adomine mpe. Mais non, nano mpe eleki na parlement te. À quoi est bon boza, comment dirais-je, boza kozala à tout moment étonné, bozozala à tout moment? Parlement oyo eza dominé ya bandeko ya FCC. Parlement, quelque chose a dominé na bandeko ya FCC, cela n'explique pas que badisposition ait marché conformément selon fondamental mokonzi ekolo. Jamais. Il y a toujours des dispositions oyo bakosala yango na lolenge oyo badisposition constitutionnelle eza kosenga te. Eloko moko te kozala respecté wana baprésente bino. Mais jusque là eleki même na niveau parlement te. Jusque là, même ata na programme, ata mokonzi ya ekolo, ndenge auti kopesa biso programme na ye awa, atikali même kosignifie biso te ke na année ezoya tokobimisa billet ya sika ya 10 000 francs, ekozala boyeboye. Toyoki même yango te. Mbala moko bozomema biso na badisposition oyo eza contrairement. Ministre aproposaki yango, olobi kutu aprojetaki yango na kati asala showbuzz. Mais baprojete yango, bien sûr, ce n'est que des propositions, mais jusque là eza nanu analyse te na baoyo baza comme baacquis de droit ya baresponsabilité monétaire. Est ce que oyoki déjà gouverneur ya banque aleki déjà lobi? Tokoyoka mpe même gouverneur ya banque. Ministre alobi ye vraiment akotraite mingimingi kaka na banque, lolenge moko mbangu mbangu traite na banque mpona ameka mpe koluka koorganiser le 24 wana, bimisa mpe na billet wana ti. Mais non, yaki, mais oyoki te, toza kopréparer moko ya une année ya alternance. Il y a des propositions eza kosalema. C'est la même chose na commission baza koétudie makambo ya comment est-ce que tokoki kofêter une année yango wana. Ndenge boyoki même basomme eza kospéculer par-ci par-là, autant, autant, autant. C'est la même chose na baproposition ya babillet oyo. Mais je vous dis ke kozala billet moko te oyo tokolia yango, non. Mais il y a des dispositions nde oyo nini eza kotidiami na kati wana. Mais jusque là badisposition wana eza nanu confirmé te à l'égard ya baresponsabilité oyo ezwamaka na mboka. Jusque là nanu te. Ce n'est que des propositions eza kosalema. Nde omoni na hotel soki na ya Showbiz kuna. Showbuzz. Showbuzz nde bovivaki un peu, bamekaki un peu koflasher quelques baimage mpona kotala badisposition ndenge esalema. Mais jusque là eza nano mis à la disposition ya bainstitution ya mboka nanu te. Mwana mboka Fatima Langa, est ce que obandi ete eza vraiment important to nécessaire na moment oyo peuple azoniokwama, na moment oyo bajeune baza na misala te, na moment oyo banzela vraiment ezo embouteillage eza possible, na moment oyo mai na courant na ville ya Kinshasa ya non stable te, ya kocélébrer to ya kofêter, ya kocélébrer to kofêter vraiment le 24 janvier, tandis que population na minute oyo aza en manque ya biloko ebele? Nalobi, c'est bien beau de fêter. Kofêter eza nango mabe te. Au moment où population azosouffrir. Kofêter yango, nalobi, eza mabe te na cadre ya alternance oyo esalemi, c'est la toute première fois. Mais il faut ezala bien orienté. Toboyi tomema yango na badépense inutile. Ngai, mpo na nga, d'abord journée wana ya le 24, nakosepela ezala journée moko ya méditation, ezala journée moko ya réflexion, ezala journée moko ya baanalyse ya malamu eyebana kosalema, oyo ememela biso assurance na considération ya alternance oyo ndenge nini esalemaki. Mais ezala journée moko te oyo bakoyeba na kobebisa misolo ya leta ebele na ndenge toza koyoka par-ci par-là mpona koloba ke bafêter boye, bazongisa boye. Non, aussi longtemps ke Ça brûle chez les voisins. Ça brûle chez les voisins, ça brûle mpe kaka na kati ya mboka na biso awa. Misala eza te, courant courant te, mai ekuti kolobela te, banzela ezobukana, population, bajeune, misala eza te. Au moment où population ezosouffrir, ce moment où action to baaction mokonzi ya mboka promettait biso na 2020, tozovivre yango to tokobanda yango vraiment le 24 janvier? Mais yango nayebisi yo, nalobi ke ce n'est que les propositions oyo bango basali. Il y a toute une commission oyo basali proposition wana, mais jusque là eza nano confirmé te. Même na bamembre ya gouvernement, même le chef de l'État lui-même n'est pas au courant ya baréalisation oyo bango bazwi par rapport ya commission wana oyo baza koétudier fête ya un alternance. Donc jusque là, peuple congolais ayebaki eloko moko nano ezwami te, eloko moko mpe nano esalemi te, eloko moko mpe nano ese confirme te mpona makambo ya fête wana ya un an. Yaki des propositions nde eza kosalema. Et peuple qui est souverain, soki peuple déjà, ndenge biso tozali mpe balobeli ya peuple oyo, toza mpe balobeli ya Tolobi, badépense inutile. Mais mbongo ekobima, boyebi vraiment ke mbongo ekobima mpona kocélébrer to koorganiser mokolo wana le Mbongo yango ekobima ya modèle nini, ya lolenge nini? Faut tozala clair. Ngai napesi baproposition na ngai awa, mais soki ezaki mbongo ekobima, mbongo bato balia lana, toza contre yango, toza contre yango. Soki ekobimaki mbongo bato balia, mais soki ekozala babillet de banque, babillet collector, ezala sous forme ya batimbre, là tokoboya yango te. Ezala sous forme ya timbre wana, tokoboya yango te, mpo motu moko akotikala koutiliser yango te. Là, ça ne dérange pas. Mais soki ekozala babillet oyo ekomettre, ekozala mise à la disposition mpe mise à la circulation na mboka, bato banda koutiliser yango, ce n'est pas le moment, ce n'est pas le moment. Soki bakoluka kosala yango, biso olingi nde esalema peut-être na barégime oyo ekoyaka kuna, oyo tata mokonzi ya ekolo Félix ayesu na ngwende ya bokonzi te, mutu mosusu nde aye sikoyo koremplace, nde aye koproposer. Étant donné que régime ya oyo ya bino, régime ya CACH, nde boza en coalition na FCC. Régime na biso ya coalition na FCC, régime oyo tosali coalition, boyebi eloko esangisi biso, parce que tozalaki minorité na niveau ya parlement, nde esaliki tosala coalition. C'est tout à fait normal, esalema na bafrance. Bino bosi bodivorce mpona kobalabala mwasi mosusu na mikolo eza koya to na Kodivorce na nini? Ce n'est pas le moment. Biso toza likambo ya divorce na FCC te. Nous sommes à bon terme na bango, tosali coalition. Toza na souci, bango nde bazala na souci oyo biso toza na yango, na souci ya changement ya mbongwama, tosunga peuple congolais ayeba na kose retrouver bisika oyo peuple alingi. Tata mokonzi ekolo aye koservir peuple. Bandeko oyo tosali na bango mariage FCC, balata souci wana, balata bolingo wana, afin ke baluka kimia, mpo tata mokonzi ya ekolo Félix Antoine Tshisekedi ayeba na koréaliser oyo ezali programme na ye, oyo ayebaki na kosoumettre na peuple congolais wuta ntango ya campagne na ye, na même mpe baprogramme oyo auti kotalisa biso selon message na ye otaki kopesa biso na état de la nation awa. Selon programme wana nde peuple congolais alingi ezala parmi baprogramme oyo il faut ezala réalisé wuta un mandat tata mokonzi ya ekolo Félix Antoine Tshisekedi. Mais koloba ke mariage na biso toluka mwa mbilinga mbilinga, soki boye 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 wana, biso toza contre yango. Mais bango nde oyo baza majorité na niveau ya parlement, basunga tata mokonzi ya ekolo mpo ayeba na kosala misala na ye ndenge elongo bani, mpo ayeba na korespecter oyo ezali volonté ya peuple na ye, etake ye azali mongambo ya population. Tozokoma vraiment na suka. Lelo oyo mois de décembre ezokende vraiment na suka, tozokota 2020. Bapolicier, mokonzi ya mboka akomisaki bango bakofêter malamu, salaire ekomata, mais ti lelo bapolicier baza kose plaindre, bayebi te bakofêter ndenge. Oui, merci beaucoup. Bazela kaka année action ya 2020. Merci beaucoup. Population ayebi, azalaka toujours na salaire na ye, azwaka chaque fin du mois. Moto moko abongi yango aza te na bata population, plutôt policier, FARDC, mapinga na biso, baza toujours na salaire na bango oyo bazwaka. Moto nyonso ayebi yango, presque chaque fin du mois. Sauf que bazalaki toujours promis na baprogramme ya budget oyo ezali alloué, budget 2020 oyo lelo ezalaki na 10 milliards. Tomoni mpe déjà niveau ya parlement lisusu bameki un peu koréajuster yango mpona kokomisa yango soit na 11 milliards. Le budget ezocontinue kaka komata se komata. Edomata, bapolicier bakofêter. Komi déjà na proposition déjà ya 11 milliards mpona bandeko na biso ya mapinga. Toyebisi bango ke tata mokonzi ya ekolo esi alobaki na discours na ye, baza na programme ya budget. Tata mokonzi ya ekolo alobaki ke nakobunda mpo na bino mapinga, logement sociaux na bino ezala sécurisé, état social na bino ezala sécurisé, soins de santé, sécurité familiale, tout, tout, tout. Tata mokonzi ya ekolo aseraki bango déjà, bayebaki baza na programme ya tata mokonzi ya ekolo oyo ndenge aseraki bango na kati. Bazala censé baza na misolo na bango, baza na misolo toujours bazwaka, sauf que baprime ezangaka te na bagratification ezali. Mais selon bamontant oyo toyoki ke bapromettre bango na tata mokonzi ya ekolo, si réellement eza bongo, yebaki bakozwa yango, mais ekokota na kati ya programme ya budget 2020. Eza eloko te bakoki komema na précipitation, eza eloko te bato bakoki kotambusa bamicro baladeur principal mpona kolobaka ke non, bakomisi nde salaire na bino boye, fo bozwa. Non, wana eza kointoxiquer mapinga na biso. Botika mapinga baza na kimia. Soki baza na programme, tata mokonzi ya ekolo aprometaki bango, etake mokristu qu'il est, le chef de l'État chrétien qui est né du niveau comme ngai mokristo na te mpe liboso na bino awa, nayebi ke akoyeba toujours na korespecter bapromesse na ye à l'égard ya mapinga na biso ya mboka. Merci vraiment, tokomi vraiment na suka ya émission na bino, Actualité du moment. Merci mwana mboka Pati Malanga mpona disponibilité na bandi ete liloba kobakisa mpona programme ya plateforme na bino ezali? Oui, ya kobakisa ezangaka kaka te. Lingomba na biso ya Puna, parti politique oyo ekambami na président Élysée Bokumwana Maposo Bodina, azali moko ya rescapé ya débauchage, azali moko oyo abundeli mboka oyo wuta vivant ya kondo Etienne Tshisekedi, azali moko oyo abandaki kotambola toujours loyal à l'égard ya Etienne Tshisekedi, azali moko oyo azalaki fidèle à l'égard ya Etienne Tshisekedi, azali moko oyo asoutenir Etienne Tshisekedi wuta lelo te, banda kala. Na 2011 asalela Etienne Tshisekedi, asalela Etienne Tshisekedi campagne na Grand Équateur, malgré que Etienne Tshisekedi mpe abimaki comme président, sauf que ba tripotage oyo esalemaki nde eboyaki ke ya fana na ngwende ya kibokonzi. Mais azalaki moko azalaki élu officiellement devant peuple congolais. Mpe honorable Élysée abimaka mpe comme député national na 2011. Lelo la même chose lisusu, azali comme député national oyo abimaki na 2018 awa elongo na tata mokonzi ekolo Félix Antoine Tshisekedi, oyo biso tondimaki kosoutenir ye. Yango wana tokosenga toujours kaka na bandeko nyonso mpona bacontinue kozala toujours fidèle à l'égard ya président na biso Élysée Bokumwana, oyo azali rescapé ya débauchage, oyo andima korésister devant toutes les tentatives ya régime passé mpona koyeba na kobenda mpe korécupérer bandeko bazalaki na opposition ya Etienne Tshisekedi, mpona kokotisa bango na bapartage na bango ya bapouvoir oyo ezalaki koporter implicité na à l'égard ya population congolaise. Ye atelemela yango, ye aboya yango kino lelo oyo alternance esalemi. Merci beaucoup. Toza toujours na nsima na. Merci beaucoup mwana mboka Pati Malanga. Nous sommes arrivés à la fin de votre émission Actualité du moment. C'était bel et bien un des communicateurs de l'UDPS, nom de Pati Malanga. Merci infiniment à l'équipe technique de Congo Live. Quant à moi, je vous dis restez branchés. On se retrouve à la prochaine pour un nouveau numéro. Au revoir.